Bonsoir, bonsoir, na baboninyo soto balanda kamo en Afrique Télévision. Moi en Afrique Télévision, analyse na biso mokolo lelo na buto lelo te ko sala analyse par rapport ya Orly Gola. Oazali bongo grand frère Ferre Gola makambo ko leka. Orly Gola sale émission et pas no litabu abimisi ba vérité par rapport ba dire na ye le lengi batu basali analyse ba lobi ke non ba dire ne lingi ko loba ke non Ferre Gola. Mutu alikisi gigola ki digital nga pe na kata mon Afrika Television na yoko sala analyse oyo na yoko lance message oyo na batu tu ba ko kritike papa Hervé na batu nyoso ba ko kritike Ferre Gola Orly Gola tumona ki na ba commentaire batu misu ba lobaki na tango ki digital azalaki malade pourquoi pas Orly Gola tanke yaya Omega qui consta la quelque chose était au mémaillé au sala partout les moyens qui tapait Kinshasa au mémaillé dans l'hôpital au sala quelque chose au sala qui a monté mais aux ala seul mutualiboso à co critiquer fait rigola bah tu peux basoni peka à co rappeler biso balobi qui digital mbalaliboso a soit trouble mental a belaga libo mande te lo bahala lingala tomo la fait rigola a sala dépense ya makasi Nanzela ba kisi asala dépense makasi par rapport ya ba suivi na ba pri na ba vie de prière ba mimaka epe en tout cas solution ezo maka le lot moni ndeko propre ya Ferre Gola a critiqué ndeko na ina ba mission en tout cas epe si pasi na tango mutu azana douleur bozana douleur na famille bo uti ko perdre o azali bongo leki na bino mwana mama na bino Boko ki koya na ba réaction ya boité boko ki osala ba émission ya boité et ça la Sony et ça la pena passi na linga juste na lancer message na ba goloise tout bozala toujours soudé bozala uni bo soutenir papa Hervé na likama ou soit na passi o azana ngo na sengi ba goloigno son tout cas tozala bozala bomoko balobi bolela na ba obazo lela bo sepela na ba obazo sepela Ce qui Orly Gola ye a moni le point faible ya Ferre Gola zawana en tout cas toko sengana un grand frère ozo solo na mabe grand frère ozo solo na mabe par rapport ya ba dire na ba propos na yo ozo solo la pena mabe makasi kaka lolingi toko lo bato sengi na ndiko Orly Gola en tout cas il faut que l'on se maîtrise dans l'émission au salé les grands frères de qu'on a un petit frère on a eu fait le rôle là ou soit bah émission là bah propos ya bah dire ou soit bah propos ya n'ango et petit peu n'a bien été tout singe bon zala bon moko bon zala douleur mout mon côté à quoi y'a pas si le lingue beaucoup difficile qui n'a bien non mout mon quoi y'a pas si n'a bien non ça été Mutu moko te arotika la rozwa place na bino na douleur o bosa na ngo. So ki yo zomo na keno, bobungi sigi digital, omo na ngo esengo, e pa Ferre Gola leze esengo te, Ferre Gola zana douleur. So ko zana na bolingwa leki na yo, soit disant leki na yo. Me kitape kishasa yako asiste na matanga. Pwa o yo zo sa leza le kwa o zo limo o kabo la fami, o lobe keno o zali susu na kati ya fami wana te. O mato kita deja botama na fami Gola. Jamo kotia rechanze fami. Ato chanze kombo, o kotika la jame kolongwa na fami o fami Gola. Batutu baibio Orly Gola. Batutu baibio Orly Gola. En tout cas, na ko lanse pe na message o na bandeko na nga ba Golwa na ba Golwa situ. To zala ini. Apre, kokunda ndeko na biso. Yaya na biso, leki na biso, kuzen na biso, noko na biso, papa na biso. Gui digital, Gui Gola. Ferre Gola a se préparé pour la star des martyrs. Batu critique ye, critique lobby, critique ke, critique zongi. Ferre Gola ndaza boye. Aza la posa, a ko ki sa contrat na ye. Oye ba projet, aza la concert en Côte d'Ivoire. To ebite, so ki a ko se partage koma. Yangwana baloba ki ke no programme d'ici la, programme erobima deja. Si ba samedi, dimanche, to ebite so nzamba sungi. Déjà corps yande ko na biso ekozala déjà ekobima déjà pona ba ke tsika e bisika
oyo basombi po na ye ake na kimia gi digital osali mingi pe na G7 gi digital osali mingi o compagnie Ferregola en tout cas nzamba zo molimo na nzamba batela nzamba sunga yo na onion osali po na bagolo na bagoloise na bavoko na ba chant e kitoko oyembi na lingana singa na Orligola. Il faut que bo bo mamoto, il faut que bo fandi sa famille. Quel que soit ba dire na yo na ba propos na yo, ozan est bref mon côté. Ba tutu o bazo ko akize Ferregola. Bozan est bref te. Kande ba lo barake non, so makambo bien zoya bitumba e ya ka tushu. To moni papa refait. Kaka yewana papa ve auto bi ma prison na poto kaka yewana lelo a perdre les kinaye e komi koloba manandenge kolobama to sengi vraiment so bolinga ka artiste na bino so bolinga ka star na bino so bolinga ka ndeko na bino faire ko la bo soutenir ye botika ko choquer ye azana choc so ke zala ki yole ki no kufaki oninga ko zala ndenge nini kande baloba na bible ni chiche point. Ngai mon Afrika télévision jamais na koki ko juger mutu. Na juger Ferregola pourquoi? Ngana za nzambe te. Le seul mutu ayebaka atalaka même si makambo e bomba na sama ye ezaka nzambe. Le seul mutu oyo ayebaka lobby ya mutu na eloko ko komela mutu ezaka nzambe. Siko yo oza sainte. Yo za mo sainteté. Kaka nde Jésus-Christ na lobaki oh non, mona ke asale kobota sale sumute atombola libanga abamba mwa mwasi oyo mutu moko tatika lo tombola libanga abamba mais lelo boyena critique message nangé za laki pona bagolwa na butwa lelo parce que to moni batu balobi lobi lobi tro batu bazolo batu pona badir ya Orligola et pesi pasi et bouger internet na bato babanduluka point faible babanduluka place ya kokote la ba critiquer papa ya Ferregola. Ba moni on dirait moko propre grand frère na ye a pesi bango accès grand frère cher grand frère Orligola boluka bobo ma moto bo solo la boza famille na ko beta sete boza famille muta ko kabula bino zate banda le loti le muta ko kabula bino zate en tout cas la pesi déjà clin d'œil spécial na bebeta ki futa depuis Canada o azali bango sponsor officiel ya mon Afrika télévision na pesi déjà mbote pe na batu tout ba soutenir ka bisona katsa mon Afrika télévision tué mbangu parce que batu ba ko loba mon Afrika télévision en tout cas il faut bo meka ko loba quelque chose nga par rapport ndina etidi makambo yo. Na pesi Ferregola faute te, na pesi faute nde e pa Orligola par rapport ya badir na ye a se comporter mabe. Aza koutou moutou te ya ko leka na emission osala emission moko pona koloba mabande kona yo. Oza na tourana te, en plus posa na matanga le ki na bino akoufi. O koutou tozo mouna même ye mo Ferregola, même ata kamere yende genini. Ferregola ningyo lobate. Me yo grand frère. Oh, tala ndenge batu bakomi kosika batu bakomi chola batu bakomi kritike opesa batu ba lesa le moko boye otikila batu ba porte d'entrée tozala matanga to boye miso ba débat botika faire gola kimia botika faire kimia botika faire kimia botika faire kimia faire azala matanga azala douleur a otiko perdre ndeko na ye botika en tout cas botika faire gola kimia ezala ki bongo o abino junior mbui na ki na katikati abutu magetu mwa lumière eza bien te to ki juste ko meka ko sala petite analyse oyo par rapport ya ndeko oyo Orligola o azali grand frère ya faire gola par rapport ya badio na ye e sali vraiment ki to côté batu msu balo bien famille ko panzana te balobaka ke singa ya famille e bendalaka mekata na rate famille ko panzana te mutu tu olandi biso na kata mon Afrika télévision ozala besoin ya koleksa ba publicité na yo ozala besoin
yako lekisa ke ba couvrir matanga ba couvrir fête contactez biso na numéro et affiché na ban ekawana okozwa biso mobimba komela biso na WhatsApp komela biso na Facebook obetika mo na Afrika télévision soit junior mbuyo okozwa biso na mobimba obeti pe na Instagram obeti junior mbuyo okozwa biso na Instagram na Twitter okozwa biso ka toujours na komba junior mbuyo obeti lisusu na TikTok okozwa biso mobimba junior mbuyo tosana toza partout partout na ba réseaux sociaux nyonso ozala besoin de publicité na yo contacter numéro na biso eza affiché na ba écran na kosala biso kitoko mingi kolega na pesi déjà na ba abonné na ngani surtout ba bazala mboka Canada États-Unis, Angleterre, Bawazana France, Belgique, la PCB Nombote, la Bosnie, la Babonne, la Bissot, tout, ou Angola, Bawa soutenir comme on a fait la télévision, la PCB Nombote, Babonne, le sol Lubumbashi, Boutem, Boubounia, partout dans le monde entier, partout dans le Congo, aux ans à l'est de la République, la Sengi vraiment la PCB Nombote, le Lengi, bon, mais ça la soutenir, Bissot, la Katamon Afrika télévision, numéro la Bissot, affiché na C, il y a écran, on a. Et ça, les numéros de la MPSA, donc on s'en a ya bonne foi. Batou balandaka, ne fisque moi message de Pesaka, pour soutenir biso partir MPSA, pour aider biso la moi micro, pour aider biso la moi matériel, et pour ça la biso qui toko. La spécie de Nambo était là-bas, maman, n'y a surtout pas soutenir la Junior Mbouye. Partout, dans le monde entier, en Australie, en tout cas, la Sengi vraiment la spécie de Nambo était. Lika moussou n'a pas chité, tout le monde a qu'il fallait pour pas. Après, si mes condoléances, na frère n'a yé. Hervé Gola, Oazali Bongo Ferre Gola, voix digitale. Batu ba critique balobi fali pou pa, il fallait pas. Bangomo bagolo ande toki bagolo balobi, il fallait pas pas fali pou pa. Alkoma ki Hervé Gola, sincère condoléance balobi bongote. Bangomo balobi falaki fali pou pa akoma Ferre Gola. Balobi lolenga komika bongo, signification exacte. Baye bata critique bango, baye bata juste zanini. Ndeko, nalingana lance message na bato wako kritike, message ya fali a kritike te. Na tango mutazui tana ye, ya kopede nefiske 1 minute, nefiske 2 minute, ya kukomunike message na Instagram na ye, seke bolingo zali. Bolingo oyo, esuka ate, bolingo oyo, ekoba na bafitse ringi bele bele bele, jo msupete monike no, fali fere, eko sala biso vroma kitoko mingi koleka. Tomona ki fere gola ina emisyon moko ya sango, Bayamba ki fere, atanga ki komba fali poupa. Bolongo la en, musique avancée. To sengi pe na ba artiste, bino ba tuba oko bete pa ba musicien. So ki, ozan la posa sikse, sikse zan zambe. Moutamo ki la pe saka sikse te. Moutamo ki li ape saka batu benediction te. Gloire na benediction tu eze pan zambe. Gloire na bénédiction tu es pas ensemble la paix déjà mbote na popole ayombe o assista kabiso à chaque moment pas tout moment na kata mon Afrika télévision la paix mbote na Graciela Tumbana Anifa Mbelu bozali ba fierté papa na maman na bosanite ko pesa mbote na Ana Lomele o azali bongo pe a soutenir ka pe mon Afrika télévision partout na musika na paix Ana Lomele madame Ana Lomele na paix mbote soki na moni Ana Lomele na mona kambalamo Anifa Mbelu. En tout cas, na pesi bino vraiment mbote mingi, malgré tout ba fatigue, malgré tout kolemba, to ya ki chiste tout passer message awa na buto lelo, moto to kozali baku ya kolanda biso s'abonner, partager, liker et ko sala biso kitoko to kotene à la prochaine numéro. Bye.